Salut, salut, bonjour, bonjour, bonsoir la grande famille de MK Mbelou TV officiel. Voilà, je suis encore là pour vous servir. En tout cas, que mon Dieu puisse vous bénir de partout où vous êtes. Si vous êtes nouveau ou nouvelle sur la chaîne, n'hésitez pas de vous abonner. Abonnez-vous massivement, aimez, commentez, partagez. Ça nous fera énormément du plaisir. En tout cas, aujourd'hui, c'est une journée de joie, ouais, je peux bien le dire, parce que libala eza eloko ya esengo. Eh, libala eza eloko ya esengo. Famille libota boza, bosabone nanu, bosabone, botia ba j'aime, bolike, bolike, bokommente, mpe bopartage. Moko ya biso, eh, abali ndenge kaka Bible elobaka que il n'est pas bon que l'homme soit seul. Voilà. Lelo ndeko na biso Joël Dangala akomi ya bato, akomi okipe bato nyonso oyo babanda kotiela Joël Dangala miso. En tout cas, bolongola miso na bino na likolo ya Joël Dangala. Lelo aponi ya ye mwasi oyo eza na kati ya soirée. Voilà, awa eza ntango makambo, ntango bato basanganaka, famille, bandeko, baconnaissance, tout, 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 tout. Baye kosangana mpona koyebana kosepelisa ndeko na bango, Ya basangani mpona kosepelisa ndeko na bango. En tout cas, abonnez-vous. Tozotika biso kaka sous cette atmosphère, tomeka mpe kosavourer, hein. Savourons tous, en tout cas tosavoure mpenza. Hey, Nzambe, libala elengi, libala kitoko. Elobi nango ata Denis Lesi, kibonzemba malili, kibonzemba pasi. Joel akomi monsieur son époux. Ewe, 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 ewe. Voilà la famille, tosabonner massivement na MK Mbelu TV officiel oyo eza chaîne na bino. Nga mingi mingi, bisu kuna. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoke nyokolaka, quelque soit beauté na yo. Santaru nakoma nanga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume baamoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga? Wapi epai nga na kotala soki epai na yo te? Wapi epai nga na kotala? Nga natalelaka mokili te. Bayebatalela yo papa, bayokisamaka soni te. Oya ngai soni euti wapi? Nga natalelaka mokili te. Bayebatalela yo papa, bayokisamaka soni te. Oya ngai kufa euti wapi? Nga natalelaka mokili te. Awe simba e, simba, simba kondima na ngai, natomboli moto likolo nsima ya bolongi na ngai. Awe ah, simba e, simba kondima na ngai, natomboli. Oh, de la pression, de la colère qui me justifie moi-même et m'empêche, oh mon Jésus, d'accomplir ta justice. Si tu veux, oh Seigneur Jésus, gagner une âme à travers moi, prends-moi comme un agneau qui ne réclamait pas ses droits. Si je suis ce que je suis, ce n'est que par ta grâce. Aide-moi, je t'en supplie, à élever toujours ton nom. Éloignez, oh Seigneur Jésus, les attractions de ce monde qui me mettent hors de la course. Je me retrouve en arrière, brise, brise, brise la force du moi qui combat mon âme. Et t'empêche d'œuvrer en moi. Oh, brise, brise, oh, brise, brise. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier balansa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu forma chamo ndenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier balansa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu forma chamo ndenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier balansa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu forma chamo ndenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier balansa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu forma chamo ndenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier balansa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu forma chamo ndenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation mondenge lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga, eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation mondenge lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga, eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation mondenge lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga, eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation mondenge lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga, eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation mondenge lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga, eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo. Eleli na nga ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge edusu atonga na royaume bamore, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesela? Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, balasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka, quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge edusu atonga na royaume bamore, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesela? Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, balasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka, quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge edusu atonga na royaume bamore, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesela? Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, balasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka, quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge edusu atonga na royaume bamore, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesela? Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, balasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka, quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge edusu atonga na royaume bamore, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesela? Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, balasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka, quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge edusu atonga na royaume bamore, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesela? Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka enyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amosu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga? Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka enyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amosu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga? Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka enyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amosu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga? Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka enyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amosu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga? Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka enyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amosu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga? Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka enyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants. Eleli na nga ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesila, eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka, quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesila, eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka, quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesila, eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka, quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesila, eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka, quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesila, eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka, quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesila, eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenga botanga na chance ya la vie kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka eniokolaka quelque soit beauté na yo santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o Etamboleli na nga ekoma ya ba fainéants, eleli na nga ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation mondenge dusu atonga na royaume b'amoureux nazalaki moto ya mosolo ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenga botanga na chance ya la vie kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka eniokolaka quelque soit beauté na yo santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o Etamboleli na nga ekoma ya ba fainéants, eleli na nga ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation mondenge dusu atonga na royaume b'amoureux nazalaki moto ya mosolo ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenga botanga na chance ya la vie kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka eniokolaka quelque soit beauté na yo santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o Etamboleli na nga ekoma ya ba fainéants, eleli na nga ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation mondenge dusu atonga na royaume b'amoureux nazalaki moto ya mosolo ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenga botanga na chance ya la vie kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka eniokolaka quelque soit beauté na yo santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o Etamboleli na nga ekoma ya ba fainéants, eleli na nga ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation mondenge dusu atonga na royaume b'amoureux nazalaki moto ya mosolo ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenga botanga na chance ya la vie kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka eniokolaka quelque soit beauté na yo santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o Etamboleli na nga ekoma ya ba fainéants, eleli na nga ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation mondenge dusu atonga na royaume b'amoureux nazalaki moto ya mosolo ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier banasa ndenga botanga na chance ya la vie kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoka eniokolaka quelque soit beauté na yo santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o Etamboleli na nga ekoma ya ba fainéants, Eleyeli na nga ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesi eh. Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santaru nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesi eh. Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santaru nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesi eh. Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santaru nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesi eh. Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santaru nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesi eh. Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santaru nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotesi eh. Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier balansa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation ndenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga? Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier balansa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation ndenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga? Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier balansa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation ndenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga? Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier balansa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation ndenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga? Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier balansa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga appétit. Amusu formation ndenge naleka lidusu atonga na royaume b'amoureux, nazalaki moto ya mosolo. Ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo votesinga? Mama botanga vote esinga bato mingi na quartier balansa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoki nyokolaka quelque soit beauté na yo. Santau nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o etamboleli na ngai ekoma ya bafainéants. Eleli na nga ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotese eh. Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoke nyokolaka quelque soit bote na yo. Santaru nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotese eh. Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoke nyokolaka quelque soit bote na yo. Santaru nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotese eh. Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoke nyokolaka quelque soit bote na yo. Santaru nakoma na nga lokola Kim Kardashian, bolingo na biso namonaka nde pambanda na pambanda o. Etamboleli na ngai ekoma ya bafeneyo, eleli na ngai ekoma ya bato bazanga apeti. Amusu formation mondenge naleka lidusu atonga na royaume bamore. Nazalaki moto ya mosolo, ndenge nini na mérite kaka bisengo na yo fotese eh. Mama botanga fote esinga bato mingi na quartier, banasa ndenge botanga na chance ya la vie, kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoke nyokolaka.